Nazanga makasi, me naza na ya makasi. Yesu molongi ya bitumba e, ata bibende kofondre na regard ya pamba. Bomisu wa mino bokanga mitema, awa lobi azokotelanga. Nani atelemela Yesu elombe? Kombo yo eleki bakombo nyonso ya yo Jésus, zala nanga po mongu na sambwa, boza molongi Yesu, nga mpe nakomi molongi au nom de Jésus. Oyo bateli nani ya kobebisa, oyo bundeli nani ya kolonga ye, soki osiliki nani ya kopusana, kana na yo mayeboma mokili deligeo, kana na yo. Moni ndenge naza koyibisa bino wana, ngai naza na famille ne tozalaka chacun pour soi, soi pour soi. Ne tubangi. Chacun pour soi, chacun pour soi, chacun pour tous. Bezole be bantu mosi betu balingala me na bwanya meluta bene. Meluta nini? Batu ba muntu nyonso, muntu nyonso. Oh. Na part nani? Tubi boye. Lupango oyo tuza awa, tuza kovanda, tuza biso misato. Yango nalingi po lobi lobi okuma o bana bakuma kukabwana, bana bakutikala kubunda. So yo okufi lelo, bana no bakobeneficie na lupango oyo te. So ngai nakufi, bana nga bakobeneficie te. Yango wana ngai asulaki na auto zedia oyo ya Chine Dubai chez vous, akotinda mama Bibishi Mbondo aya kutala périmètre ya lupango soki eza na etani. Ngai na moto akosomba yango, nayebisaki Pedro yo Mirage, nayebisaki nani Willy Mandala oyo aferme la semence du Congo, Willy Mandala ina kaputisa Milambo l'écrivain, nayebisaki ye, nayebisaki na nani Pile Mpentire, nayebisaki bango nyonso bango wana. Kuna kembe songa César Mwema, César Mwema pike vana mbongo atasumba yo. César Mwema faut que bouger bantuntu. Ba Guitoto de Bundes, ba Christian Ibale King, ba lupangu moko bato ebele boye. Nayebisaki bato mombo bakosomba nde baba na ngai te, bakotala lopango so basepe. Yeke mona muzoyika ide mosi sa yo tulaka makambo na tout droit. Lupango ya yebete eteka yo mutu na mutu baka na quelque chose nandi asala makambo nandi mpila nzambi tapesa ndi bwanya muka na bepesa mu part na mu mubanda te kusumba ata mwa quelque nani ya ibwe bingoki balastique. Osumba balastique, oliaka. Oliaka kauchu. Be yina bwe tula na maboko bwe boulon pilance ba yina bwe sakana nayo musumba ata $3000 mukwano na bwala comme ça na bwala mukoteka te kokuna. Okovamisa moto azina yango. Omena kikio kange pesa de balastique, bopesa nge saki mosa fufu na kikio. Na mboka na bino. Na bwala. Solo. Solo. We bino kitoko. Balastique na ezanga fufu. Oh. Somba no ata bakapote. Kapote kenki? Asala kapote nini? Kapote nini? Basi ya ndumba na mboka bazalaka ebele. Mpona olati. Kapote kenki beso ya mutema. Kapote balatelaka sosi. Ina ya ba chaussette. Ah, beti chaussette nki na bwala kuna kikutambula keka makulu. Petit na ngai Patrick nani, petit Patrick na veille na nani Christian. Ba petit bazalaka na ndako, ba petit na ngai bazalaka na ndako kuna ya nsima kuna. Baki na ngai bana moto akoya kotala lopango okini. Nani? Ba petit na ngai ba Patrick, ba Christian, ba veille lokola nini so eloko nini. Mumona betu pe. Bayaki awa. Mumona betu pesa stone maviaki na babi maviaki bosumba na boyo. Bosumba na mbongo mosa mbote. Moto pena ngai kosomba lopango mwasi ya mayonnaise. Mwasi ya mayonnaise? Nani? Mwasi ya mayonnaise nani? Ina nani ya ina nani? Ah, pete mayonnaise nani? Kasi pete na nani? Pete mwasi ya mayonnaise oyo ba Kasi ina nani? Nani? Mwasi ya mayonnaise oyo mayonnaise mikolo mingi nani? Na ve musa mwesa bandi mpesi. Te. Aka pe mingi abaza ma Kasi. Te azaka pembe yaka mingi awa mwasi ya mayonnaise nani? Kinga kinga eme kuisa eme kuisa. Batista. Omoni ngai nakoloba bamama balobaka stagiaire wale ete bon alome bino bokoyeba yango te. Ngai nakoloba boye. Kasi toyeba lopango oyo ezotekama. Signification nango non bébé. Lopango ezotekama. Na soki bebongo oyo baza etali ya lokola famille na bango. Lopango ezotekama. Kado na ngai na lokola lopango oyo bato balobi epesa lobe $400,000. Tokokabola lokola 335, 300, lokola $400,000. Bato ya 3 na $450,000 wana. Kabola 150. 150, 150, 150. Betu banki benu vraiment. Tout la bonne mettre na bafanya. Oh. Yaja. Boningo na tina musu na la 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 ata temi ola ata vanda ola. Même na tina musu ali mboka extrême. Misu boso niau. Eh, nani liaza mukwata. Bazala mpe bavie na oyo benga ye ya liya. Betu na bwana makambo ya kiviege vave. Betu ba master betu zingana bo bana na bwana. Luba kaka ko. Musa tu babuna. Loba. Lupangu ke tekama mbongo ke pesama. Nkento mufu aba mbongo na kati ya bapari ya bantu nyonso na baka. Wana seke biso nyonso mpe tozwa. Matange matange ba bwana kisanga alliance. Na kati ya mbongo oyo bino boteka lupango. Olie bokabola 150 150 na kati wana bokabola yango lokola na 5 personnes et 4 personnes. 4 personnes betu na dozo. Malade mama na. Lianzange finga mu. Oza libome. Lianzange finga mu. Ata Mwasi na yo ata mbongo. Akozwa na part na yo. Mama. Akozwa na part na yo. Bébé. Mais elle a déjà aimé. Mutazala dia kave. Makola nani melutila mu. Makola nani vraiment yo kentomo. Mutabikala. Bane. Dezona munu. Ngemebikala. Kwa kwenda kaya mwa muntima. Ata bambo. Ata bambo. Ngai nakoyemba te, nayemba nini? Biso mpe tutabambo. Ngai nakoyemba te, nakobina te, nakozela mbongo te na Mbongo yingi Mbongo na mwasi wana otindi na Zimbabwe. Akeza campagne ya mbinjo. Chita kunena yo. Eh tubila ngeti. Nena na mobali na yo, nena na nani? Mutwange. Aluke kitiko okenena. Nangi. Ngako tuko ne ane nakolena la. Ake tuba kenje. Nena na intwange. Na ntwange. Na intwange pe. Nge na intwange. Na mwa mobali na makomeka te. Songa bo. Ekanga nino. Yo kanga nwa yo moko. Kana be sakana be kubula be lukika na se. Nge mpoli eh. Onenaka ya bodo bongo onena ndo. Kana sakana. Pekisa ete. Katika ndi menu. Voilà. Katika menu menu soki menu. Yo. Yo. Omone Yo. onene omone bokulenga balamu. Nangi. Omone bokule balamu nanga. Imenga. Tala, tala. Amezuka nangi. Tala, nini yango na ndeni? Ndizo simba yo. Omone bokulenga balamu. Wana kwa na mutu. Nge Omone kama kia omone balamu nanga etangia. Tangi munu ve. Na olongola 1% de toteki lupango. Nanki. Amelaka makina na moko kama yo. Bitandi yake ke. Yo amelaka makina na moko. Ah. Katika place ambi. Nabanzi bosi bomoni esika. Bomoni esika. Lupango eza large, eza 2 mètres carré. Soki mbula ebeti mai etondaka ebotaka bahumidité pambapamba wana kuboza na ntina ya humidité te yango moko ebimaka na bamire na ba eza komikitisa ebimaka na mire na sa mabele. Papa, muzotuba kima mosi buna mumwe moto abandundwa me mupesa nge dage mosi baluba ke tuba sange mona mumwe moto apileng baluba ke tuba betu banu banu banandu lunda kadu kadituni mantu wachini basa tuta balunda tulonda bienshelu watatukashe mukadila watubikila tata wanu chitutangila wa mukaji wa siyoni twende tumona mama mutoto eyo ayiwoyiwololo na che bapenda Chinantekela. yozosongangi lupangu ya mpila beto ye na kuteka yo beto ye na mpashi ve yozosonga lumpangu ya mpila beto ye na kuteka yo beto ye bato ya kokila ve beto na mo bakeleke chose ya beto me beto eteka yo sa muntu na muntu kubaki ntini nandi asala makambo yandi te na mfunu ya kosala alors makambo ya mbongo besolola tete na bila makambo ke na kokwandila sa munde mwe mwana ya tete ya famille yake banoko na Banoko na beno. Nde na comprendre te ye ayebisi nga ke mama mbongo nasola na ye. Ah, eloko ondima yango, eloko Ngai nazoba mama te kongo nakoka ngo te. Ngai mokolo, ngai mokolo ya bango nyonso. ake mbuta mais responsable Mokolo eza ngai. Soki toboyi te tokabola bamambongo, tokabola bambongo te. Toza famille moko. Mbuta kufa. Yango lokola mbongo ekopesa bango na Famille moko yango ya bino bao baloba langue mosusu bao Mama, baloba yoko te mama. Nga ba bango ba na mikotuma nga na fana na papa na kuna na mbanda wa kuna. Yango na bibo. Okopesa mbongo wana tokaboli yango moto moto mbongo na ye ali. Akei na ye. Tuyebe. na Pesa biso mbongo. Papa te mbongo opesa boye te mbongo yango bokopesa biso eza ya devise to ya dollar. Papa, devise nde yango dollar to mbongo ya bapaya. Boza ya mbongo. Eza dollar. Eh dollar te dollar bopesa biso ya devise mpo todivise yango. Ah dollar tokakokabola yango te. Mon amour. En devise tokodivise Yango eza na todivise yango. Yeka kima mosi devis. Merci papa, eza devis. Bon, problème te papa pesa mbongo to. Bon, je crois que napesa mbongo na bango. Ngai nga mokolo. Pesa ngai mokolo. Bon, boyokana mbala mona pesa. Bamba nkana. Kana buna be tusima mpazi mpazi. Bon, problème eza te. Nga lokola na mwasa mokolo na bango nyonso. Papa. Kitombe. Kitombe yo. Kitombe. Pesa ta yaya, pesa ta mbongo ta pa. Pesa. Napesa ye. Ok, pesa. Pesa yaye. Toyokanaki 400 000. Bonjour, bonjour. Nyonso eza 400 000. Ok, 400 000 dollars. Chiki. Nasuba nano nazoyena. Manani. Papa. Papa. Nani? Mais botosisa makambo tosisa bokozwa mbongo Nakesumba soyi. Nasumba soyi eh. Kota soyi. Musumba ngai kima kudi eh. Tosala papier na basi na bino, tosala na bango. Pourquoi nini te? Ça va? Eh, ça va? Je ne sais pas. Ah bon, il me faut signer papier. Te. Nga nde mna osinye. Papa mobali na ngai mibali na biso basanga babi baoteka lupangu na bango. Siko bango babi lokola bango bakei kosesulate biso nde. Pesanga mbongo na sima. Basakana na mbongo te. Basakana na mbongo te, pesanga mbongo. Pesanga mbongo. Papa, nakoboya te. Baza bandeko na tokoma. Mama zela koki te. Papa, bayebisi biso boye. Tobande koluka bakolo lupango, toluki bakolo lupango mpe tomoni. Lupango eza Lupango eza ya ngai, nga mokolo lupango. Nga cuke mokolo lupango. Ya cuke lomboto mokolo lupango. Nakufa te. Ah. Yo bomai. Ah bon? Donc bozoteka lopango na ngai yango bokimi boye. Lupango eza ya yo. Lopango eza ya yo. Okufa deja nga kuna kuna te bayebisaka kokufa. Ngai ye yo cuke lomboto ngai ye. Nga bayinga mbongo na nga. Papa, papa. Bozoteka lopango na ngai. Nani?